Bomo ya modo eza lokola na film. Biso bato tozalaka nde ba acteur me nzambe nde metteur en scène. Ye nde ayebaka role oyo apesi na acteur esika nini ekobanda mpe wapi ekosuka. Ah bocha bokolo sisikoyo nazondima te. Sango eliwana yo na matoi na ngai ebetelaki ngai lokola kake mbotwa mokulu na ngai ye mwana mama nyekolo na ngai ye mama nazondima te. Sango eliwana yo naza na makambo mingi ya koloba te. Mais na lingi ko insister moke sur patriotisme, beau patriotisme, soit tu dis na lingala, beau patriotisme. Il fala oyo bisoto ndimaki ko sala na tina na mboka na biso. Soki moko na on a dit so azali ko joa yango vraiment na motema na ye lo lenge oyo bokulu botswa azwaki pona kostale la mboka na ye ko bunde la mboka na ye na kamisi tungai ko sili sa banda na kala okipasho eza na mboka. Merci parce que Nzambe alakisi biso banda na libandeli. Que ezalaka kaka na groupe muke oyo bakangolaka mboka. Meme Yesu ye moko tango ayaki azalaki na batebelo bazalaki kulandaka ye koyo kaka ye na azalaki na ba oyo ye azalaki na bango ba apotre wana kaka 12 wana. Maloba na bango ekangoli biso na nzela na molimo. Mo patriotisme il faut to la tayango na nzoto na tina na mboka. Et sens ya loyauté. Sens ya responsabilité. Oyo ezalaki na bokulu botswa. Biso ba oyo tozwaki chance ya kosala na ye il n'est pas démontré parce que moto yonso azalaki komona yango ndenge azalaki kokamata yango a cœur n'est pas la destin na ye ezalaki ke akufa ndenge balobaka mandoki na maboko na champ ya bitumba. Histoire et rythme kaba fait et na ba histoire ya bamboka nyoso eza na ba fait mususu eza ko dominer ba fait mususu mboka oyo tokamata exemple toujours France parce que bango ba babandaki bango bato bazalaki tête de pont et locomotive ya résistance na Europe mobimba. Bato bakufa ebele me bakombo mosusu etikala mpona libela. Kote ya mikolo toyebi bakombo na bango tina korepete yango awa eza te. Mais tu as une histoire na bango wana et retenir le combo par exemple ya Guy Moke. Mwana Moke 16 ans. Mususu za wana Henri Ferté. Mwana Moke 17 ans. Combo na bango etikali ya jamais na kati histoire ya résistance ya France. Engagement au but de tout
toza la sûr que l'histoire a ko retenir yango tango ba bana na biso bana ya bana na biso ba kuya ko kuma histoire ya période oyo toza nango ya occupation et Congo ya bokulu botswa et koza la gravé en lettres d'or kati ya bitumba ya résistance kondima sacrifice wana kondima ba risque ezali inhérent na bitumba otoza kobunda awa eza likambo ya kosakana yango na kolembisa mitema na biso baoyo batikali biso baoyo totikali c'est un exemple pour galvaniser biso lisusu koleka to continuer bitumba oyo mokoni na biso alobaka mieux vaut mourir pour une cause que vivre sans cause cause na biso ezali libération ya mboka tokozwa bakou jusque na badrame ya bongo mais soki biso tokitisi maboko na biso terminé mboka eki tolelaka tozalaka na mawa parce que biso en tant que être humain tozali impuissant devant la mort Monguna profite te na kou ya mounen oye biso toza nango. Ma wawo ye la ki biso na kati nanzot. Oka nisa mesye bokulu botwa. Ba oye ba ye baki ye. Respect na ye. Discretion na ye. Bo patriotisme na ye. Monguna profite te. Po toza na tovani na mabele. E. Aluka a tele miselongi na ye. Toko landa ye, kino mokolo toko benga na bango. Tondo mingi, mwana mboka, paka. Tozoki, toze ya kozoka. Zoko, nzoko alali. Zoko alali. Libota mobimba. Eza na kati ya pasi. Nzoko alali. Me nzoko pe mingi pe. Se kom si baye baye te. Na bomo ina ye. Kasi lelo na lingi na deroje na regle nengo lobi yango. Ya kotika bibundeli. Na leka na ingunduka. Po na pesa we anga témoignage. Na rendre hommage. Na soldat ya mboka martyr héros akufi na ngunda yemoko na front azobunda botso bokulu na poko lelo esika olali yoka mongongo yango wana ya watu pa proche collaborateur na yo Leki na yo. Ndeko na yo. Mote mananga eza livre mwana kati ya pasi. Aske bele. Ba mususu ba ibi yote. Kasi ngai wa yo. Esika olali. Ozali koyoka mongongo. Ya leki na yo. Gregoire Watupa. Aske yo nangai. Tukati si bibale. Bazamba. Bangomba, ona itumba ya mboka. Esika olali mwana mboka. Bocho bokulu. Nazali ko rendre yo vibrant hommage. Ezali ko uta. Na motema na ngai. Nazali ko lela yo. Esika olali. Ozali soldat ya mboka Congo. Paske otika manso. Eloko mingi bako sala te. Yo otika. Oloba. Na pesa nzoto mpe molimo. Pona etumba kosikola mboka bankoko. Eke lelo.
Nzoko, yu wana ulali. Ulali. Nana kondi mango. Nangonga oyo nakacha nzoto nanga. Nazali kuka mungongo na yo. Ezali koloba na litoi nangai. Papa esene. Nengo zayako benga nga papa esene. Etumba oyo. Tosito longi yango. To landa ba distraction te. To zala vraiment focalize. Na itumba. Itumba oyo tosito longi yango. Papa esene. Na ibi ko lala kate. Na ibi ko zali ko sala mosala ya mboka. Ko zala distrait te. Zala concentré. Sur bien fondé. Ya cho oyo sali ya ko rejoindre famille o munene. Ya alliance des patriotes pour la refondation du Congo. Et sika o lali. Bokulu bochoa. Zwa. Oyanga hommage. Naza ko rendre na poko alelo. Motema nanga zali ko kita. Pinjoli, mpe makila, parce que yon zoko, na maele na biso na ebakite koko kweya, avant libération mboka, kasi olali, esika ozali, nazali kwenkline mutu nangai, otikeli ngai bile mwana motema nangai, ya kotala ete, nana mwana motote ya kapasite ya boye, kapasite ya passion na musala, bokulu bochua, alula musala, Tina degré ya koswa na même na libota na yo à un moment donné. Que pema beaucoup lubochoa. Pema. Asi passion. Na musala. Nzoko olali. Esika ozali. Ba belé a Bangkok ozali koze la yo. Et yamba yo vraiment avec honneur. Avec trompette. Esika olali. Beaucoup lubochoa. Le kina yo Grégoire Watupa. Naza ko rendre hommage. O tiki e lembo. Ya capacité otobengaka au problem solving nana monate na kati ya lingomba oya pareko moto ya capacité capacité ya ko résoudre ba problème peu importe oyo ekozala et je tamili boso na yo peu importe ba circonstance peu importe ba moyen à ta disposition beaucoup lu bochoa problem solver ata ya ndenge nini oyelie akoyelo solution Naza ko témoigner liboso ya Nzambe que sika olali nkolo e moko a décidé azo molimo na yo kasi otiki bilimo na zoto na ngai naza ko lela yo naza na matanga na ndako na nga azo lo bango naza na matanga ya bokulu bochoa humilité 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 zaki na yo bokulu bochoa humilité batie ba mesa Batye ba konji mususu liboso. Yo olobi okofanda liboso te. Okofanda sima abato. Humilité. Nana mona te. Epa mutu ya nenge boye bokulu bochoa. Ngaye na zole la yo. Paske na ebi yo. Na ebi yo. Kisika olali. Nzambe ya bankoko. Azala na yo. Naza kore la yo nanda kunanga. Na ebi yo. Capacité à travailler en équipe, non, à mon angote. Gonganyoso. Olobi, okosa li kambote yo moko. Papa esene. Tane langa li kamboyo. To travail en équipe. On a ko résoudre ango. Non, à mon ate. Capacité à boye. Oye, pesama na mouti a mokili. Ya azarana, ba dimension supérieure en denge boye. E sika o lali yo zanzoko. Nazole la yo na motema na ngai. Nana mona te mutu oyo azaki na ba reconnaissance ya ba limite na ye. Aebi ke oyo na kosala te. Na suki awa. Bino obo ye bibo sala. Ezali pona lokuma mboka. Nana mona yango te. Ba dimension supérieure ya boye. Na mingi ya bandeko na ngai. Me nazole la yo. Izole zo kitanga na misu. Nazole la yo. Et si vous amis, vous avez battu la yo. Nazole la yo, zanzoko. Bazo kisi yo, olali. Kolon zambe yemo kwa ebi destin azu yo. Kasi nga naza ko rendre hommage. Et si ka olali. Kito kati sena yo bibale na ngomba. Wona itumba mboka. Na evite. Apare kwe zan matanga. Matanga pe zan andako nanga. Nazole la yo.
Merci mingi mpaka nazo ngisi maloba. Na zana témoignage moko ya ndeko na biso parce que je le sens jusqu'à maintenant na za ko sentir ye pembeni na ngai. Na ba ide na ye na humilité na ye ndenge paka mobala lobi et moi j'insiste, je me martèle sur ce, sur ça. Na réunion moko tozalaka nango na Newcastle. Tukendaka renyo wana kutu na zana msekete territorial. Halo, na renyo wana to bongisa kie sika bato bako hiko fanda, bako nzi bako hiko fanda. Bisonyo tutu za kili boso, ba prezant territorial, nyo sotu ba za kili boso bona votu sa. Halo, ngaye loko, kamu isa ki ngaye, ezalaki sika ya kena hiko fanda. Ngavi, oh. Mais yazo fanda ndeni nazo tala ina misu azo tala ngala misu ti finalement na procéder les réunions singa bime papa yango likamoni ni buku yo ko no fanda na sima na suka boye pona place na bino babongisi place na biso babongisi biso na boso kuno ko no fanda pour izani nazo sala na sika ngana fandi awa to musalo ngai naza ko sala soki na lobina fanda place bino bo fandi wana na kukusala ngote. Alor, malobo aloba kiyo nepesa inga matière ya réflexion. Epesa kinga matière ya réflexion ebele. Tadi ke, esika ye afanda ki wana, akokaki na kusala ba mouvement nyo sotu oye koko yiko permettre ye en tant que mutu oyo a zali kusala musala na kati ya pareko en tant que leur wana kutuna na komi DCAT. Je ne pense pas leur wana zana lukaka na kati ya UK. Ça c'est eloko yo et retena attention na ngai pas. Ça dit azaki na humilité moko ya kosakana te. Et de deux eloko mi balé na komi koloba. Ça dit que azalaki ndeko oyo a créé qui au sein wana nazolo bango personnellement a créé qui au sein na ngai une sorte ya moi concurrence moko loyale, c'est-à-dire quoi que soki ayoki likamba yuke ayoki ango te yuke bazana moi likamba bazana moi problème okomona ye la première personne ya kobenga a ABC papa omoni li kamdenge zali memango nzela bwe sala yango bwe okomona solution ngabi me ndenge yozolo bawana nga nazomona ngo ndenge natalobi tala ngai nazo yebisa yo soko memi yango bosali yango boye okomona solution ngabi bon ça va nameka nameki pe boye nazomona solution moko ye solution efficace une solution solide après likambo esili. Alors moi personnellement j'ai retenu des bonnes choses auprès d'Andeko Nabiso Botua Bokul. Na retenir yango et na kanisi de son vivant ndengeye azalaki nabiso parce que asiatiki biso ndengeye afandaki nabiso ndengeye azalaki ko lobela biso litambo surtout pona UK soki biso ba oyo tofandi na UK parce que moi en tant que nazali SNA ya justice et droits humains mais nazana kati ya territoire nazana kati ya territoire oyo eza supervisé na bakonzi pe bazana kati wana donc je dépend na territoire wana. Alors soki biso batu oyo tofandi na UK to dui kaka na mwa des exemples na otubo pesa bino makanisi wana to tamboli na humilité to salipe makasi ya ko zala na sens ya patriotisme ya zala kina yango. Je crois que biso to kende toujours liboso soki so komi komona mposo nkoko to posa bitabe yebake a sika mboke za liboso so belemi so komi pembeni poko mala mboka. Moi, je crois que il nous a accompagnés. A mes midiso, tout yé na yé, bouetit, tout pour si qu'on a posé à coco. Nous avons
mona posa bitabi tozo mona moi ba biloko mike mike oyo eza pembe donc c'est à dire que pembe ni wana mboka ezali yake ya sali musala na ye biso ke to continuer alors ba hommage na ngai soki na logina rendre ba hommage e kozala na komanke ba mo mais je dirais toujours que biso toza na kati ya famille ya pareko toza na kati ya famille oyo tata zali ba kurutu bazali ba leki bazali tozali esika moko tofande esika moko donc ba kolobate to présenter ba condoléances na libota ya beaucoup na personnellement et ça je vous l'ai dit et comme sensité et vous en a sensité c'est bien au contraire ba to mususu nde parce que beaucoup l'autre na libota na ebombima ndenge paka mobala uti ko sala un grand témoignage un ami nyoka moiza usala un grand témoignage au kota na ndako kokulu nga na kokota tina kata cuisine sadi na ko demander loko tina okoti na le tout ça c'est dire que c'était vraiment la famille ezala ki libota alors biloko wana que na présenté ba condoléances nga na omona oneti na mi bimisi naza en dehors ya nini c'est na ko zelande batu oyo ya libanda batu mususu ba présenté biso ba condoléances nga na koloba oui merci pour condoléances. La Pareco est en deuil. Tokweli ndi tolobaka na lingala, tokweli likambo, likambo ya motuya. Oyo tokufeli na kombo ya Botswa Bokulu, azali un haut cadre. Un haut cadre, mais pas de moindre. Pas de moindre pour ce que na lobi na résumé Bokulu Botswa au Azalaki trésorier général adjoint et puis chargé des missions et stratégies auprès à Mokondi papa Honoré Ngwanda ce qui va tourner ngai lelo Azalaki nani réponse Ezali espoir et likia dit le barana lingala Botswa azalaki mutu oyo vraiment très loyal, un ami, un frère, un collaborateur. Azali oyo tango nyoso azalaki kopesa makasi na motema limemia et puis assurance. Na etumba oyo tozali na yango mokonzi monene na kati ya Pareco na kanisi moi rappel moke tozali awa président Sergio tozali mokonzi monene kuna na Angleterre na UK oyebi oza na makanisi ça fait pas longtemps de 13 tosololaki na Bokulu Botswa na réunion message ezalaki kaka que to komi na tango ya bitumba tango ya kosikola mboka azalaki moko ya ba oyo azalaki souvent kopesa biso force wana ya okende mais qui était Botswa ngai na kopesa témoignage personnel oyo ngai na en tant que président régional on a Zali et pendant même Zali vice-président ou bien Zali président de la territoire même en tant que membre à Pareco Zali mutu oyo chaque fois ce qui le kambo Zali tous en nini en tout cas Zali prêt pour na repasser sa conseil Zali prêt pour na royoka oyo zo koloba Zali mutu moko na kokoloba que na koyo kotambola na kangi miso mais soki na glisse na yebi ke na kotia loboko na ngai pona simba quelque part Botswa Azali donc apareko en deuil to kufeli vraiment mutu oyo ya bwanya wazaki na bulimo ya mboka oyo
moto oyo toko kobosa na te pour bazali mingi te un patriote un vaillant combattant oyo atiki famille na ye. Il faut rappeler que Boutcho atika ki nyonso famille azali tata na bana tout ça mais atika ki bango pona kokende ko bundela mboka ndenge tozali koloba boye na kosenga surtout na biso nyonso o tozali na kati ya pareko tobosa na te ke batikeli biso famille atikeli biso pe devoir pe ye akufi lokola soda akufi na etumba devoir atikeli biso yali ke to continue bitumba oyo un jour tosukola mboka to honore mémoire ya bokulu Boutcho azalaki moto oyo chaque fois biso ofandaka na bandako toujours kende ba conférence ba nini toujours sala ba réunion mais ye azali toujours na front toujours na front yango ezali mawa ezali mpe pasi mais toali bana nzambe eloko na kosenga mémoire na ye âme na ye epema na kimia ezalaka toujours ndenge tomesana na biso babantu ke tam tozalaka na makambo tobelelaka bakoko ezala mémoire oyo tokobandaka kobelelaka chaque fois mpo apesa biso makasi na etumba oyo pasi ezali mingi ke abundeli etumba oyo mpona libération mais ndeko atiki biso avant akomona libération ya mboka te na bomoi boye akomona yango te kasi na ndenge tozali na kati ya mitema na mémoire na kotikalaka jamais kobosana collaboration oyo na passé na Boutcho nayebi te soki tozala suna bavaleur un peu ya ndenge wana na kati ya mouvement ya pareko en tout cas nalingi moto nyonso ayeba ke oyo akei azalaki mobundeli monene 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 na kati ya bitumba na biso oyo yango na obesi na oloba ke mpo na ngai azalaki monsieur espoir na ye awa mpona kotemoigne vraimen misala papa na ngai bokulu Boutcho azalaki kosala azaobenga ngai toujours kana azaobenga ngai mama ikoke te dabord ngai moko kombona ngai mama ikoke ngai nazaobenga ye mpe kaka kana vraimen tozaobengana na bakombo te ubiele ya moko aobenga ngai mama nayebi te soki namona moto ya sala misala ya kipatriotisme lokola ye na namona te ndeko mobali azali kovanda na ndako na ye te azali toujours kaka libanda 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 azali kobenga nga vraimen na semaine moko so abenga deux fois trois fois te aobenga nga mbala moko mama nabengi okona tuna sante naza kuna te naza libanda aobenga nga mama boye mama boye me nazokoka koloba te pasi ezosala ngai nalali te butu mobimba me eloko na kosenga na biso bamama bapapa bajeune tozala lokola papa na biso Boutcho bokulu azalaki na bolingo ya mboka na ye abundaki na bosolo atikaki kotrahir te atikaki mpe kolemba te avandi na ndako na ye te azali toujours kotika mwasi na bana azali kaka libanda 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 soki atindi nga mama ikoke okosala likambo boye abe ah papa bokulu naza fatigue te ifo telema ifo sala kaka oza na bitumba yo soki oza fatigue sikoyo na place na yo nana ga osalela yo meme opesi mwana mwana na yo aza congolaise aza congolais azobunda na part na ye yo ozobunda na part na yo ifo sala tititi likambo wana ifo na sala ata naza na posibilité mate mama ikoke likambo bo ifo sala ifo na sala azalaki na courage moko na namona te
Mais, par témoignage, na eze belé, azaki na bolingwa mboka na e. Awa, le 15 janvier, ou bien le 14, le 15 ou bien le 14, mdok mboka ndengwana, tout azaki na conférence, na si témoin na nga eza papa, paka mobali. Azaki na conférence ya ba cadre, ya pariko. Loba na ye vraiment nga na kanga ki ya lobi boye bole mbate ngai nazalia wa pona ba veste te pona ba conférence te tozana ebembe ifo to luka mbongo ya kokunda ebembe wana donc ifo to luka moya ya kokunda ebembe eko ya kopolela biso toko koka kovanda na mboka te mboka nyusu pe kozala solo. Alors ngai nde nazalia wa nalataka ba veste te ya ba conférence na ba makao mosusu wana obino boyebi ngai nazalia wa ifona luka mbongo ya kokunde pembe lingolo ba ifona kenda Afrique kobunda kuna nalinga pasi na okoka olobaki polimisi na koloba pona ndeko na biso bokulu ya kolobeze bele tozanga tango ya koloba awa me na okene nango na mokuse bokulu azalaki rassembleur bokulu atika moto na pasi te bokulu azalaki eza moke kilo pona koloba me pona biso baye ya pareko eza pati ata bato ya libanda to bayebi bokulu bakolela toujours parce que azalaki mutu na kati ya bato ayeba yo te soki oza kaka moto oyo apemaka oza ndeko na ye soki likambo akosalisa yo ntina suka batemoignage oyo batemoignage ekozala ebele na eba bokulu na pareko te libanda pareko toye na kati ya pareko naza moko parmi bato ya liboso oyo babandaki apareko awa na UK kasi ngai mwinda nalingaka yango te nalingaka mosala liboso alors bokulu aencouragea bato ebele bokulu aeclaira bato ebele situation ya mboka na biso sima ya bokulu bato ebele nayebi na motango ya bato yango te soki boni to boni nayebi te mpona nga témoignage ya malamu azalaki mutu na kati ya bato ezala butu ezala moi bokulu azalaki na bato alors na minute oyo mwa bemosi eza ebele koloba mpenza boye eza mpasi mpo nazomona place na kobanda te so nabi naloba nabanda koloba mpe ekosila te oyo ezali kamera na kamera eza mpasi mpo motu aloba mpenza boye te asilisa mpo kamera etambolaka nsima ya ngonga na mokuse na koloba kaka ke bokulu alingaki kopanza te me alingaki kosangisa kwa ke ce soit le probleme soki bopelani sikoyo lobi bokulu akozonga epa na yo bokozonga bokosolola bokozala bien bokobongisa place oyo ebebaki nayebi mpenza nde nakoloba mpona bokulu te mpona ngai azalaki rassembleur na mokuse na kati ya bitumba oyo akosikola mboka bokulu azalaki lokola makolo ya moto na mabele mpona mboka na ye mpo makolo ya moto eza mpasi etika mabele ntango oti lokolo oyo soki olingi olongola yango mosusu ekoniata do a tout moment contact ezalaki bokulu alingaki mboka na ye bokulu na etumba oyo azongaki nsima te azalaki kokende liboso kwake sa soi bobstacle bokulu azalaki kokende liboso prevane yango tomoni ayokaki somo eloko te emvula ebeta to moi ebima to neige ekweya bokulu azalaki toujours na pointe azalaki numero 1 na front nayebi kutu na koloba te me nakosenga na bato oyo batikali balanda exemple ya bokulu na kati ya bitumba oyo azalaki vraiment nkoi na kati ya zamba elongo na famille na ye donc
na ebine na koloba no te zaka pasi nde konanga na koloba na ome yo soki yo yebite ezana ba o ba yebi ndenge ni to zalaki ndenge ni to ako sala musala ndenge nini ezaka pasi na mawa ezaka pasi na mawa pona ko garder eloko uti loba na ngai na koloba na yote moto nyoso oya bundaka etumba eza ngai na lobate ba o ba yebi bokulu na bitumba o ba yebi te ba yoka message bokulu azalai kozonga simate abela mvule beta moye ezala neje kweya ezala vole ya butu ya moyi ya motuka ya belo bokulu azalai kokende donc soki ezali kama mboka bokulu azalai kozonga simate yango na lobaki prevane tomoni likambo oyo tozandeko na biso na mikili ya afrika kuna na ngambo ya weste ya afrika na biso ngai nakoki koloba te me bino bato boyoki témoignage ya bokulu bojuge position nini bakoki kote na mboka na ye po soki ngai nalobi boloba peut-être po ngai me botala mosala monene oyo ndeko na biso akomi kasi bokulu atiki biso matiki biso na poso na molimo bokulu aza na biso bitumba na biso ekokende liboso tobandi koperdre bato ebele e toperdre deja bato ebele bandeko na ngai tozonga nsima te ngai na bino tosimbana na maboko tokontinue etumba na biso totombola bendele enfeke tosepela ya solo bato bakufaka mpona mboka na biso kasi mboka yango tozangaka yango te lelo oyo toza na mboka na biso na maboko merci. Merci mingi nakanisi mai na misu emotion comment na été tobungisi mubundele kolo mwana mboka butswa bokulu. Merci mingi mwana mboka mbala ndongosi conseiller régional ya Apareco Europe. Merci mingi. Merci de konanga ngako za osengo merci oyogisi mungongo na ngapo ete bato bayeba munene ya bokulu na souhaiter ba obatika li courage bolingwe ezala tosimba na maboko enfinke tolonga etumba na biso epuis elonga na biso eza na liboso na biso tozomona yango toti koningana mwa mingi tokangama liboke enfinke lobi totombola bendele na ntina ya mabele na biso merci. Toza na matanga ya solo toza na matanga mitema eza ya kozoka naokende na koprésente bacondoléance na famille biologique oyo ndenge kulutu ya Jova alobi eza likama oyo ekoki koleka oyo te oyo ezwi libota wana me nzambe oyo apesaki akamati ye mpe nde moto akoyeba kobondo to kokonsole mitema oyo ezoki tokabolaki mwa mingongo na ndeko bokulu mercredi ya le 13 janvier me nakolanda ye okomona vraiment ke azalaki ndeko aza déterminé pe okoyeba kotanga assurance moko kati na ye oyo esalaki ke eza kopesa biso pe courage nakoyoka ye omona ke mwa gripe etungisaki mongongo ezalaki kokrashe me lokola ezalaki na bosenga ke ifo akutana na biso na masolo asalaki yango donc ezali deja mwa moko eloko na yebaki kokonstate epa na ye me nakokende mpe na masolo okomona ke to na koluka koyeba ye nakanisi soki toluki ye na bavideo tokomona ye te pamba te azalaki moto aza kobunda na vegetaria te me aza kobunda na nivo oyo eza mpe na bariske ebele wana mpe eza moko eloko nayebaki kotanga kati na bomoi ya ndeko na biso atiki biso donc ndeka alobaki mpe ye moko azosala bitumba baveste na bacravate te azosala bitumba oyo mpenza oyo ekomema biso na mboka donc nyonso wana ezali mpe liwa na ye ezopesa biso mateya na sens ke même babiso baye totikali nao na kati na bitumba oyo aussi longtemps ke tosikoli nao mboka te détermination oyo ye azalaki nango elata mpe biso assurance wana oyo ye azalaki nango même na koloba
oyo ezaki otalisa ke tozobunda te sans que tokoma na ici tokoma na na destination finale na biso ezali libération ya Congo tokokoma papa te na molimo meme na esololi na ye asi akomaki na mboka ozomona vraiment ke mboka wana tozalaki koloba déjà lisolo ekomaki neti histoire neti le passé hein occupation ekomaki neti le passé tozosolola ke toza déjà na kati ya mboka nyonso wana ezotalisa ke na mboka tokokoma omoni alors ezali na bandeko oyo mingi même pe kati na biso to na baoyo nyonso baza libanda pareko okomona ke aza kobunda na makelele aza kobunda ozokoconfondre komba na kivedetaria omoni me mateya oyo tozwi epi na sololi na ye okomona ete tozalaki koemetre na ondre moko te pamba te okomona ke azalaki na mingi kati na ye ya koloba me ayebaki te aloba na nani to asolola na nani ndeka mokonzi na biso ya pareko président national alobaka ntango ya komibimisa kotambola kosala baconférence epa na ye si elekaki pamba te asi asalaki yango me ekomaki ntango ya kosolola na baonde seke moto oyo aza koemetre na meme onde na ye ayebaki kokapte message ndenge moko mpe nde tosololaki na ndeko bokule le 13 wana okosanti mpe ke soki ozokoemetre pe na onde wana ya résistance oza koemetre pe na onde wana ya komba oyebaki kokapte message nini azalaki kopasse eloko tokoki koloba to nakoki koloba ezali kaka ke toza kosincline na molimo na ye mpe kolo apesaki oyo akamati apesa ye esika ya kimia mpe mokolo wana oyo tokozonga na mboka tokozonga elongo na ye matondo o souvenir oyo ezoramene biso na kati ya mboka oyo ya yuke soki vraiment na conscience na nga na zongi nsima na moni ke non aparico ezali koexiste na mboka oyo place mistovan na Royaume-Uni base nango nazali komona ndeko bokul depuis bane 2006 oyo biso tobandi komba mutu oyo apesa valeur ya pareko po tozalaki na siège na biso ezalaki ndako ya ndeko bokul oyo amipesaki mobimba na ye nyonso mpe libota na ye mobimba en tout cas ezosala pasi mingi mwasi ya ndeko na biso oyo akotaki baoyo bayebi baza na kati na biso na plateau oyo bakoma na ndako ya bokul na Londres place ya banoro vanda bayebi ke non bokul na mwasi na ye na bana bango nyonso bamipesaki kati na mosala oyo pauvre femme oyo alamba biloko po biso tolia aserva biso na gentillesse na ye donc nyonso mpona kombo ya etumba oyo nyonso wana mpo bapesa papa Honoré Ngwanda Valère kati na mboka oyo biso tovandi mpe batomboli kombo ya pareko lelo lisusu tozali komona apareko ezali kocontinue koexiste mais susi eza ya mingi vraiment mpe mawa ya mingi na modele ya ndeko na biso ndenge atravaya kati na biso na simplicité na ye biso tobanda kokoma na ndako na ye tozalaki même pas bacadre vers bane 2006 tozalaki bacadre te bamembre simple me na kati ya ndako na ye mpona etumba ya Congo abanda kosala différence te ndeko bokulu abanda koyamba biso nyonso toza bacamarade na ye biso nyonso toza bacompatriote biso nyonso toza bapatriote biso nyonso tozali bamembre ya pareko biso nyonso abanda kokonsidere biso na kati ya ndako net bacadre exemple oyo ndeko oyo alakisa na simplicité na ye c'est pas pour rien ozomona ke président national atombola ye mpo avandisa ye pembeni na ye avandisi ye pembeni na ye mpo aza na eloko moko oyo bandeko mosusu basutire te kati na ye eloko mosusu oyo ezolakisaki vraiment dans la simplicité mpe humiliation tokovaincre mpe tokolonga kati na etumba oyo eza moko ya biloko tomona yango ebele te na bacadre simplicité humilité
nyonso wana vraiment na kata ndeko na biso ezalaki tala noyo ya eloko yo place banda na UK mais lelo soko tuni bana ebele o bazo ya tant mosusu ba web sa o bokul ba ebiete pour la simplicité akotika batu mosusu oyo balobaka mingi voire même na ba réunion to banda ko sangana alobaka mingi te azotala bino on dirait mutu moko boye nzokande azogete bino na lisu ya aigle pe na sima bokosolo anaye boseki botondi sami pe na esengo vraiment mawa oyo tokosili sango sikoyo te mawa oyo oyeza kati na mitema na biso toluka moyen ya kozala bomoko mpo na ero na biso totya libota na ye kati na kimia na mikolokoya tosorganize biso nyonso vraiment toluka topesa valeur ya kombo ya apareko keno apareko abwakisaka te apareko aza œuvre oyo peuple congolais abanda koluka po lobby esikola mboka na biso na biloko oyo tozali nango na maboko ya bangunya mawaya mingi vraiment tozali frappé pour la deuxième fois kati na mboka na biso na UK dernièrement ezalaki liwaya mwasi ya ndeko na biso oyo cadre pe lisusu aza conseiller régional lelo ndeko papa mbala kaka kati na etumba abanda kobunda pe na famille na ye na mwasi na ye mpona koyede biso to evolue toperdaki molimo ya mama lelo ekomi ndeko na biso bokul il faut vraiment to tire leçon ya modalité ya combat ya simplicité ya système oyo ndeko a utilisa vraiment kokota tina ba réseau oyo ezali impossible mais ndeko asala yango et puis discrétion oyo adopta vraiment ko respecte consigne ya ba consigne direct entre autres président national pe bureau place a travailler na bango en tout cas ezali loko moko vraiment biso il faut to simba makasi to triché biso peto banda ko vivre na modèle wana en tout cas nzambe akozanga te vraiment ko pambola moko na moko kati na biso vraiment po na méthode de travail oyo ndeko azalaki nango na landaka interview moko ya maître Ndala maître Ndala alobi loko moko nanu na mona moto a travaya neti papa ngwanda te atravayaka tangaki autant d'heures oyo atravayaka na mokolo sur 24 sayo moko olobi eske tato alala eske tato aka ndenge nini alobi zwa moto a ndenge wana zwa tata na ndenge atravaya zwa ndenge azali na mayelene na sagesse ne na nyonso soko ake kondima ngai nazala vice président iza bambaki iza atala kingai amuna kingai atala ki mabonge atala ki nyoso je pa na yi alobaka eloko moko ya ndenge wana na tikala nango papa ngwana asalaka shwa na jar mobote surtout na kumba oyo toza nango ya résistance oyo eza makambo moko osakana te. Alors, soki natali na ebandi l'émission na parcours ya ndeko na biso Butchwa Bokulu, neki bolobi azalaki stratège, azwaki na ba biloko ya stratégique, bashwani sale na kipambaki. Donc, papa wana amonaki biloko moko epai wana. Na tango apareko ebandi, mba mokolo ya liboso esanganaki nde na ndako ne. C'est-à-dire, a comprena ka importance ya etumba. A saisissa ka mbala moko, message, oye utaka, esika moto ayambo. Mbala moko, ape se place na ye. Le mama bouju tabi, na tan wane zaka na ba risque. C'est vrai. Na tan wane zaka ba tu bazaki ko koka, bazaki ko oze peza ba makambu boyete. Il faut moto ayebi ko zwa ba vide. E ya yebaka. A yebaka, ler alobaka wine na tango wana wi yango eaccompagne ye ti lelo cedi parmi belema oyo kulutu amonaki epani
oyo pe biso na mosika to mona ke pani pa kaza moto oyo na pokolo bande ko na biso oyo ngai na ebaki penza pembeni boyete na zako kaka mosala ndi na ebaki boyete na solola pe na ete mosala ne kaka alo na koloba yake atike na biso na ndenge mosusu ne atike biso belema ebele ndenge ezalaka etumba nyonso esengelaka na bareférence na etumba to na besoin parceke ya aza sikoyo moko ya bahero na biso alo na hero na biso nde toki epai na ye hero na biso moko ya bahero na biso parceke toza na Patrice Lumumba hero na biso na independance ya mboka et résistance tomba combat libération ekutimisa pe bahero nango et parmi bahero nango toza deja na bokulu oyo akoti na liste wana sikoyo ye akokoba etumba kati na biso sikoyo na molimo nazwi constance wana ya wi constance ya wi te na champ de bataille toujours na kati ya résistance ememi ye kuna constance wana nde balobaka ke epai ya hero ezaka toujours na baelema oyo esengeli kobimisa oyo esengeli ye azala exemple mpona biso etumba na biso nde tookende nde tolobaka gerie akufi baoba ye wana nini oyo tosengeli kobimisa epai na ye oyo esengeli kosimba biso pe metumba na biso nde tookende na suka nabimisi eloko ya liboso fidelité wana constance wana ya wi jusqu'à la fin ya vi na ye oyo toyobi materiel wi wana constance wana azalaki nango nazwi esprit ya sacrifice mpo moto na wi wana mpo yo omema ngo ti lelo na baposte oyo azalaki parceke batémoignage nazwi mpe oyo nyonso nayokaki liboso afandaka te misala na mosala sacrifice mpo fami mpe ezaki akote fami ezaki akote sacrifice asalaki mpona etumba eye eza belema oyo soki biso tozalaki nango te koma aza sikoyo ye na ntango asuki vi na ye na ndenge na kote moko physique akomi mpe modele na biso na belema wana oyo ya constance wana oyo ya sacrifice na etumba na biso mpe nakene eloko moko ya monene oyo etiaki ye na baposte stratégique eza discrétion eza discrétion parceke soma ekotala etumba na biso eye oh manke ya discrétion eza makasi ne eloko baloba likolo ya ngomba te elobaa likolo ya ngomba ne eloko baloba na kuku eyaka kaka na kwasa voilà ye botya bokulu alakisi biso ete non tozala tozala baexemple wana ya discrétion tokozwa mpe bazali mpe papa ngwanda sa ayebi mpe bango bazali meloko tolobi toyesango so tozalaki na belema mosusu totala moko ya bamodele na biso oyo afandaki kati na biso na eloko babengi discrétion discrétion eza eloko ya monene soki ememaki ye ti na babisika moko stratégique ozwa discrétion ezalaki epa papa wana posala na biro ya mokonzi soki yo ozali discret te yo kosala te parceke eza place ya badossier minene en tout cas ndeko na biso bokulu bokulu botchwa azalaki premier il était parmi les premiers adhérents de la Pareco UK tango mbela ya mokonzi ezalamaki aye na UK alobi tala ndenge mboka na biso eza na kati occupation en tout cas akangaki te motema amoniki ya solo ifona banda kobundela mboka na ngai tango mpe apareko esalami awa mpe ekondima mpe azala parmi bato ya yambo oyo mpo te bakoka kosala apareko na UK awa botala ndenge aporne ezalaki wana kaka na ebandeli wana andimaki ke basala bareunion na kati ya ndako na ye azalaki na kobanga te mpo ayebaki ezalaki likambo ya mboka parceke na ntango wana banyonso bazalaki tetetete makambo makambo oyo mai ye alobaki te ngai na kobanga te donc ilfa boya tosangana a na kati ya ndako na ngai tokende malembe malembe mpona kosala mosala oyo mpona kobongisa kobundela mboka na biso bozomona ntango motu lokola papa honore
abendi ye amoni na musala na ye na ndenge ya moneli ke osalela na ye alobi te ebongi na benda mwana mobali oyo azala pembeni na ngai pote na koka kolakisa ye na misala o na moni na kati na ye na moni akokoka mukumba o na zokopesa ye bande ko na ngai alembaki te pe akontinye pe na mukumba na ye tina ndenge kokufa akufikaka na musala na ye wana me azalaki toujours finance wana azalaki toujours nango pe na ba mission na pe malgré kokende wana azalaki toujours na kati pe ya okende ba mission yango pe bomoni ke kaka pe likambo ezuye pe na kati champ de bataille comme akende pe na mission e pa epere liwa eke kokuta ye bande ko na ngai ezali pasi tan lozolo babo na motema ezo kobeta ngai pona kotala ke ndeko oyo ase sacrifier o azalaki mingi kobima na libanda pona landi pe epai ya ndeko moko gi kikanda ye pasa le mission moko wana pe alobi pe na tina wana pe na tina na ye alobi ke azalaki pe mingi na libanda pe batu pe bayebaki akendaka pe mingi na libanda ba mission ya service o bazalaki ne na Londres zinga zinga na ye bayebaki moni kambote zalaki na bokutu metango mutu sa kufi ebimi pe ba bayebaki likambo wana yango na koloba ke ye pe akendeka na ba mission eloko nini asala abgene ko sala kuna biso na bino to yebite tolinga komona ka ba resultat yango tango tolinga to libere mboka tango mokonzalinga ko presenter biso moko na moko musala aza ko sala na kati wana pe na tokomona kaza ki pe ye moko te celibataire te mais tika ki mwasi tango zo bima libanda tiki mwasi o azo se sacrifier yango tango to pesa ka toujours ba mbote bozo ba mbote na mabota na bino parce que to mona rake soki yo tata ozali wana Mama zali pembeni a tiki croiser mobimba tata o sala l'émission lokola yo paka mobali ngape bolonga enanga akotika ngape croiser 2 heures na sala l'émission po amonike bana zali kama mboka to bundela mboka yango tango nyoso lobakaka en tout cas to kopesa mbote na mabota na bino po te batuana baza ko contribuer d'une façon ou d'une autre na kati ya pe ya bitumba na biso la kotika nga panda libre na tango na to na bana Mike bazoko lekaleka to ka pe bamso sele miso pe bana pe bazoko lekaleka pona komona ke mboka na biso ezali eloko moko oyo mutu nyoso tu alingi abundela ngo poto zo bosomi na biso ya solo balaka sima ya mobali ya malamu ezaka pe mwasi ya malamu ngai mwana mwasi wana tango na yoka kombo na yo wana na talinga bi lokola yebi fami oyo na koloba ke en tout cas education mwana mwasi wana lobaka ande batu bachanjaka En tout cas nga na yebi bango na yebi famille na ye na zaki vraiment camarade à grand frère na ye En tout cas aza na famille moko a malamu pe tango o papa zo ko simba trésor wana pe na maboko a mwasi en tout cas donc azaki na mwasi moko a malamu oyo azalaki na ye pe ko sungue na ba conseil po a koma o ya koma ki wana po ba lo bango sima mobali a malamu mwasi a malamu aza yangana to kopesa mama longoni a pe ba courage na likambo munene kweli yo mama ezali mokili tokoloba nini pa inayo kaka nzambe moko aye ba kosimba motema na yo pe Congo ngobosa na hotelobi ndela oyo ye lelo azangle biso mosiko ye ateyi kokuta na moko na ba bisika wana solo solo ezali sika mokete po eza ba ndela oyo nga na yebi omoni tovandi mingi na kati ya etumbo tozali bandeko na ngai ya mwana na lobike soki toza na discrétion de fois tolingi te ke tozalaka polo polo poa etumbo eza etumba polo polo te parceke ye moko mokonzi na biso ya nzambo ntango alobaka torandaka compte na lisolo toza baconseil apesaka biso ayebi ya nzambo ayebi mouvement oyo ya biso toza nango ya résistance de la diaspora congolaise de France ayebi yango makasi ayebi yango makasi na etumbo biso ndenge tobundelaka toza na tactique oyo ya ye c'est-à-dire toza mpenza kati ya nzambo banzela oyo baendeko akeyi kozwa malekama ngai nayebi yango monene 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 lokola na minite oyo tokoloba boye soki bosalaki attention kotala na radio bendele bokomona article ewutaki koleka mikolo eleki
oyo boza komona vice président ode yekila ye nde foto ne baomona ngo kuna ye azali ana biso na france te aza kuna na afrique ngai pai nautaki donc ye natiki ye kuna me naza kozonga kala te kuna pai azali banzela wana eza nzela mokuse te onoko na ngai akoki kozwa balikama mpo nayebi yango ngai nakamataka kolongwa dakar na vie mona bis ti na bamako parce que eza na route internationale donc na route internationale wana oyo akolongwa mali c'est-à-dire olongwa na bamako osali direction mosusu okomona fo oleka na kai kai eza province kuna kaka ya mali donc tout le long ya ba ville wana nyonso tout kokoma kolongwa bamako ti oyo kokoma na dakar bamboka nyonso wana ngai nayebi yango na nzela oyo ezwamilaki kokoso na ndeko kuna donc eza nzela molai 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 mpenza donc nzambe asalisa biso tolemba te toyeba mpiko oyo esalami ezali na likanisi ya ye moko nzambe biso tokoki jamai kosoustraire yango te tosala tout toyeba ete nzela wana eza ya biso yonso mai tanke bomoi na biso ndenge tozali tobunda po tokoka kopesa victoire na baoyo basali biso pasi te biso nde tozala balongi toteya bato tozongisa confiance na résistance na bacombattant tout ça en forte ke likambo oyo tozwami nango ambiscade oyo ezwami na biso tozala prudent prochainement pourvu ke eloko ndenge eyebani na 2016 oyo tosi tokoti en tout cas ngai ndeko na bino ndenge tokosololawa boye ndeko samba nayebisaki ye mingi lobi makambo toza kobundela eza na kati ya spiritualité makasi très très fort très très fort omonaka ke na momo tozali mboka pai towuta bosoto ekoki mingi bosoto wana eza nini c'est-à-dire oza komona eloko toyebaka mpenza te mai yango na mpena efungwami kuna lokola bandonge moko boye ebimeli biso na mboka okomona ke okoki koluka mosala babe soki oza formation te okozwa mosala te mboka babebisi yango ndenge wana mboka ebebi toza na kati ya vraiment satanique na mboka wana mboka ekoti satan makasi yango moniki biso tozali kokroire vraiment na nzambe totikela bato wana tante to faire vraiment valoir ke biso tokoki koelimine bango il faut to combattre bango coûte que coûte farmaconnerie wana jamais ekoki kovana na kati ya mboka yango moni mboka ekoti malédiction a inondation moko ndenge wana toza kocomprendre te moi ya makasi na kati ya mboka ndenge wana toza kose comprendre te donc ebibembe partout eza dire quoi faut to se comprendre pourquoi bato baza kokufa na kati ya mboka voilà donc nyonso wana tocombattre yango na spiritualité ezali ngai ndeko na bino résistant Jean-Pierre Lokota naye mpona korendre aussi hommage na ndeko na biso mokulu motswa po sango oyo ezolekela biso eleki ndenge balobaka na français ça dépasse l'entendement donc ezali lokola kake ekweli motu ezali lokola nayebi ndenge ya komesire yango te na courante hommage na ndeko beaucoup motswa oyo ndeko oyo ya une grande qualité une colonne ya résistance ya aparico ya congo un exemple ya jeunesse sans précédente toyebi ndenge nini tokoki koloba te ndenge balobaka des grands hommes des hommes de qualité nefois baumelaka te
En tout cas, nous allons rendre hommage à Ndekonabiso, beaucoup de Botswa, où nous allons vraiment l'équi, mais na ba qualité à Kulutu. Un homme discret, un homme exemplaire, un homme à grande moralité, un exemple à suivre vraiment pour la jeunesse congolaise, pour le peuple congolais, un guerrier infatigable, malgré intempérie, il est toujours présent, na sympathie moko vraiment, na kou pou expliquer te, toujours en maloba. Même pour rendre les hommages, toujours en maloba. Vraiment, pensez nangai na groupe famille politique ya Pareko, na ensemble ya parti ya résistance, nyon si skabazana mokili, vraiment na katia motema ezali pota ndiko moyenne l'obésalité parce que c'est quelqu'un que je l'ai connu personnellement tout partager quelques moments y a discussion na Skype na téléphone mais c'est un exemple à suivre, c'est vraiment un exemple à suivre, un vrai guerrier, un vrai patriote, un vrai enfant de la patrie du Congo, où il vraiment à Kikukuya, kaka na kati ya champ de bataille. Alors, nazopi ça vraiment soutien nga na maman Clarisse na libota na Mobimba, na ba cadre nous surtout ya Pareko pour na vraiment ndenge mutema ezali ko signer. Nazozanga maloba, franchement nazozanga maloba, mais nazo rendre vraiment un grand hommage car c'est un grand monsieur Oyo Akite Biso na katia famille, un exemple à suivre vraiment. Moi personnellement na yebaki papa na biso beaucoup de bocho te personnellement, mais ba témoignage Oyo na mona nga moko na yoka et tindingai vraiment na yoka neti na zali à terre donc na zo lenga awa vraiment na zo mituna eske mondie na kanisa ki papa na biso bokulu azalaki mutu munene ou bien vie moko boye zo kaza jene neti biso. En tout cas na yoka ki pour la première fois na monoko ya vice président ya Apareko territorial ya Pareko Danemark, papa na biso Olivier Nyamaseko ona zo pesa pe bambote ba telefone na ye bazaki kosola mingi na papa na biso beaucoup de bocho biloko avec koyebisa biso tango toza ba reunion ezali kopesa biso force nga siko na ye ko témoigner nga moko personnel ma misala moko tozali kosala na ye dernièrement awa na butu atini nga ba email misala moko boye moyena na lobango na ngomba ezate mais ba cadre neti ba papa na biso wangala ba yebi papa na biso ya jovin ya yebi nazaki koloba ba papa yo baza courage na namona te butu il faut musala esila il faut tozongisa ngoko il faut kende soki wapi. Alors nalobaki en tout cas depuis ma naissance namona bato ya courage ya boyete en tout cas Pareko coup de chapeau papa Ngwanda. Et l'okoyo, au salé la biso, non seulement pour la libération en Mboka, même si il y a un objectif principal, mais sérieusité, na cloisonnement, oyo papa, ça là vraiment, et au pèse la biso courage, comme on a qui va congolais dans des jours à venir, va changer. Na ango tolobi, va vienne à biso, bosunga biso pardon. Tango tozo mona biloko ya boye ezo pesa kanda na motema moye totika ezate, mais tozo senga kara bino ba vie na biso ndenge boza awa na ba mosusu ba zola na biso ba cadre ya Pareko oyo etikali motema ya bana Kongo nyonso.
botika kotrahire mboka pa papa na ngai to sengi bolimbi si to yebite so gibiso ba jento kosa bino nini to yebate so ki ba miziki oyo to binaka ba mafinga oyo to kola nango yango ezo tinda patata misusu babi ma ba tretre maya kola ba mingi te ba papa na ngai bolimbi si lingala pe ona lobaka batala kaka boyo kaka lingala ya kivu ma watro nango Nzambe akuma makaka ba homage na nga na famille mobimba na papa na nga bukulu vraiment eza passe na tiki maloba papa merci tovaki ba question ebele na mitumbi sebele na kati na cabinet ya mokonzi alors na lakaki surtout na yuke ke okodinda na se amai ndoko ekokisa mokonzi o toya na biyana alors nansi ba patriote nyonso tu motona moto a se retrouver na katina motuna na ye eh eloko mona zali ko senga kaka na bande ndenge toza na UK awa to yebani na na bandi resistance lelo ou bien na za combattant de lobo ya banda ki lobi ou ya za kala to yebani makelele eza malamu te to yebani banani na banani toza ko to yebi pe na katina biso na résistance na ba combattant banani ba côté libiso pona ko informa ka ba collabo na biso na kati to yebi bango mais c'est pas le moment pour sortir to déclencher ko tanga ba komo na bango to bébi sa combat to zo kené na bango to zo contrôler bango très bien na lo to zo contrôler bango très bien donc to keti na na suka na mboka tango to kovanda nde to koyebisa bango ke yo boye yo boye yo boye wana makambo ese esilaki me na minito toza kosenga tozala liboke moko ezala bato ya IDPS oyo baza kobela imperium ezala biso ba resistant ya apareko ezala bakombata ezala bana oyo babotami ebele oyo bazotya makelele tozala liboke moko me eloko moko respect mutu na mutu ifo ozalaka na père spirituel oyo aza kolona ideologie na yo epuis ozala na kotambola na ndenge ya bien cela veut dire biso ndenge tozali boye toza kolanda ideologie ya le père spirituel na biso ya pareko ezali honore ngwanda toza kolandela ye wana ezali référence na biso epuis tokochangeaka yango te na libération ya mboka po objectif na biso ezali libération ya mboka. Bomoi ya moto eza lokola na filmi biso bato tozalaka nde ba acteur me nzambe nde metteur en scène ye nde ayebaka role oyo apesi na acteur esika nini ekobanda mpe wapi ekosuka. Bocha bokolo sisikoyo nazondima te sango ya liwana yo na matoi na ngai ebetelaki ngai lokola kake mbotwa mokulu na ngai ye mwana mama miekolo na ngai ye mama nazondima te sango ya liwana yo na mato ya barevita ebeteli biso na mato lokola masasi mbotwa mokulu na biso mwana mama ya ekolo kongo ye yawe nazondima te ebocha oke yotiki biso pati nazomona yango lokola mwa ndoto oyo ntango nakolamuka nakolobaka eza na mwa ndoto me nzoka eza nde realité ya solo bokulu otiki biso nazoyeba te ndenge nini nakoki koexplike mpasi oyo na radio bendele tozolela yo libota ya pareko na baresistant tomongisi ya biso momondeli monele bota bokulu otiki biso na ngonga oyo tobandaki te kokotika biso vraiment mpasi na mitema ya bapatriote resistant
Zalaki nango et Italie modèle pour la vie jeunesse congolaise. Pour Salaki Mosala Monen et pour la Boka Nayo Congo. La simplicité, comique qui dit ça, persévérance, détermination, na respect. Pour Tikali modèle nanga, na Kobo Sanayote, Bocha Bokulu.